Bonjour, bonsoir mes amis d'internet, c'est partout là vous êtes en direct de www.congofilimb.net. Ande kona ngai ezali esemoya mingi tokuba komona na bino mukolo ya lelo oyo mukolo oyo bino bolandaka émission bengami ya ko papa merci mingi na ba oyo surtout bazali na en direct ke ba oyo surtout bazali bolanda biso pe ba oyo surtout balandaka biso butu moi vraiment merci mingi donc tous les auditeurs vraiment je vous aime beaucoup. Bon continuez toujours à soutenir kolanda biso vraiment ezalaka esemo mingi tangu tomonaka ndenge kolandaka biso lokola pe mama oyo mama Bijou Soumaré vraiment ezali esemo mingi na komona mama Bijou Soumaré na kati ya radio na biso ya Congo Filimbi. Mama Soumaré vraiment mbote na yo mingi pe topesi mbote kwa ya Adeline Mapukula puis na mama na biso oyo surtout mama na biso surtout balingaka biso vraiment topesi bino mbote mingi mama Thérèse Mbouyi Mutombo vraiment topesi bino mbote mingi partout presque bozali vraiment mbote mingi donc lelo ezali journée ba mama na bani mpona ba mama yango nalobi mama Bijou Soumaré na pesi mbote mama Adeline mbote mama Thérèse Mbouyi Mutombo mbote Fifi mbote ba oyo surtout balandaka biso à travers na radio Congo Filimbi vraiment tolingi bino mingi lelo émission na biso bino ndenge kaka komesa kolanda émission oyo teli makambo ya mboka ya République démocratique du Congo na kanisi bino moko bozali komona pe bozali koyoka nini oyo ezali koleka na kati ya République démocratique du Congo likambo oyo etali kita ya mabele na biso donc vraiment élection est-ce que kozala les 7 est-ce que moi na 5 minutes les 7 les 8 les 9 est-ce que moi na 5 minutes ya ko frapper en plus makambo ezali koleka na kati ya Kasai kuna vraiment toujours esalaka biso pasi lelo oyo bakomi kosala mieux surtout po bakoka kobotola biso mabele na biso mabele oyo bino boyeba ete mabele ya République démocratique du Congo mabele ya Kasai lelo oyo barwande vraiment batelemeli yango na kosakana te po balobi ke esengeli kaka bakoka kozwa yango kasi biso tobi tokotika te tokolemba te tokolobelaka yango ti kino tokorepe mboka na biso po mboka na biso ndenge tozali koloba boye ezali na occupation moko ya makasi occupation oyo ezali na kati ya République démocratique du Congo bino boyebi politique Kanambe oyo alingi kolonga kiti ya kibokonzi te azali toujours kosekroche na kiti oyo ya kati ya kibokonzi bandeko na ngai pasi na mibale vraiment soki nga na yo totelemi te ekozala pasi mpe na mawa na ntina nini na komona ndenge kani lolenge mboka na biso ezali kotambola lelo oyo tozali koloba to ya dola kutu tolobaka lisusu te mpo ekoma nango vraiment likambo moko ya pasi moto akolamuka na 7 heures to mosusu na pokwa to mosusu na tongo to mosusu donc ezali vraiment pasi na mawa mpona komona ndenge kani mboka na biso ezali kotambola lelo oyo banki na biso banque centrale na biso ya kati ya République démocratique du Congo oyo bino boyebi balobi ke vraiment bapesa valeur mingi na likambo oyo etali monnaie na biso oyo ebengami franc congolais donc franc congolais balingi bapesa yango valeur makasi koleka dollar puisque bamoni ke vraiment bakomi na échec moko ya makasi bazali lisusu komaîtriser dollar te na kati ya République démocratique du Congo pourquoi bazali komaîtriser dollar te na kati ya République démocratique du Congo yango ozali komona ke balobi ke bapesa mbongo na biso oyo ebengami franc congolais vraiment lokomo to bapesa mo makasi mpo na nini ekoka kozala makasi po dollar vraiment ekomi kosala mo mokulu bandeko na ngai ya basi na mibale oyo surtout bazali kolanda biso mama Thérèse Mbouyi Mutombo vraiment mbote na yo mingi puisque na yebika na miniti oyo ozali na kati ya ligne vraiment esalaka biso esengo mingi na komona mama ntango nde surtout na kati ya ligne vraiment esalaka biso esengo mingi pe na mama oyo mpenza azali Bijou Soumaré oyo bino boyebi mama oyo abengami femme d'affaires mama oyo asalaka vraiment keno
vraiment makambo mboke kele liboso mama sous-marin vraiment tozana elongo awa topesi mbote mingi bandeko na nga République démocratique du Congo mayo tozali kosona bino ezali makambo etali ya mboka na biso bino moko boyebi lolenge nkani dollar na biso ndenge ezali kosala kasi bazali kosala mais surtout po bapesa mbongo na biso to mpe monnaie na biso oyo ebengami franc congolais bapesa yango valeur yango nakanisi ezali bazali kosala kita pe bazwi ndingisa lelo mokolo ya L3 mpona bakoka mokolo ya L3 nde bazwaki ndingisa wana mpo bakoka kotala lolenge kani mboka na biso ndenge ezali kotambola na likambo oyo etali mosolo na biso nakanisi bino moko boyebi entre les 7 les 6 les 8 les 9 bino moko boyebi oyo bino boyebi abengami na kombo ya Mwanasemi abi cette fois-ci il va frapper donc cette fois-ci bavande faut bakende puisque mboka na biso vraiment eloko mo ezali kobouge ezali te mboka na biso vraiment photo kwa kobengana ba oyo surtout bazali na occupation na kati ya République démocratique du Congo donc il faut tokoka kobengana bango mais kobengana oyo tokobengana bango ezosenga biso nano bakongole nani est-ce que tozala bolingo wana donc est-ce que tozala bolingo wana soki tozali nango ekozala malamu mais soki tozala nango te ekozala pasi ya mwana bandeko na biso Congo bolingo bondeko vraiment ezali likambo oyo biso bakongole po tozala nango po Tata Simon Kimbangu avant akufa ayebisaki biso ke atikela biso bolingo mibeko misala oyo Tata Simon Kimbangu atikelaki biso pe Mobutu eloka makasi oyo atikelaka biso alobi nini Congolais nyonso tu bozala liboke moko tata moko mama moko donc mama na biso mama Congo ya mwana bozali komona ke vraiment tozali kosala nyonso tu mpona tokoka kolonga likambo etali mboka na biso ya République démocratique du Congo donc Congo bolingo bondeko donc Congo bolingo bondeko esengeli kaka ntango nyonso tu tozalaka na yango mpona nini soki toza na yango yango nde tokoka kokambola mboka soki bolingo eza nango te estce toza na kapasité ya kokangola mboka wana kapasité wana kozala te puisque bolingo eza te eloko ezali kozanga biso na kati ya République démocratique du Congo ezali bondeko donc bolingo bondeko yango nde tozali kozanga biso yango na remerciaka ndeko nanga mingi soki mpe azali na ligne nayebi te oyo apesanga toli ntango nyonso tu kokosanaka bondeko te donc bolingo na bondeko c'est très important oyo ya komona ke oyo ezosenga biso bakongole tozala nango soki tozali na bondeko tozali na bolingo nakanisi tokokangola mboka na biso ya République démocratique du Congo bino moko boyebi ke vraiment eza na kita makasi eza na kivwanzi moko makasi mpona nini bazali koteka mboka na biso bazali baye oyo bazali zingazinga na kati ya mwana ndeke oyo bazali korenforcer occupation mpo bakoka kofanda kasi cette fois-ci tolobi bazali kokende mpe tokolongola bango na adona na lolenge nyonso tu puisque vraiment mboka epepi mboka ekoma salite mboka ekoma na ngo kaka donc mawa na pasi yesolo est-ce que les 7 puisque lelo tozali soki les 3 bien les 4 dans quelques jours Mwanasemi alobi ke ya mbala oyo fo Kabila akende ipolitika nambe akende ya mwana tozali kosenga na bino likambo oyo Mwanasemi azali koloba to pe likambo oyo Mwanasemi azali kosala si c'est vrai soki ezali pona likambo etali biso ba Congolais vraiment ekozala bienvenu biso nyonso tout ko soutenir likambo wana po soki totikili munguna nakanisi mboka na biso ekei yango ezali komona kita to nungu ezali kosalama na kati ya mabele oyo ya biso oyo ezali na kati ya este kuna na Kasai kuna bande batelemi balobi cette fois-ci kaka fo kaka bazo mabele wana na force ni surtout na bokasi ni surtout yango na biso tozali koloba ke c'est le moment oyo biso ba Congolais esengeli to telema biso ba Congolais esengeli to loba biso ba Congolais
c'est le moment où tokoki kobengana ba oyo bazali trahir oyo bazali kotrahir mboka na biso lokola bakongolo bazali kotrahir mboka na biso lokola oyo occupation eza na kati ya mboka na biso esengeli biso nde tokoka kobengana bango mpo soki tobengani bango te mboka na biso République démocratique du Congo esili mais bakolongaka biso te puisque biso nde tozali awa tozali uni tozali bomoko tozali bondeko yango wana nazali koloba na bino ke bandeko na ngai soki tozali na bondeko soki tozali na bolingo République démocratique du Congo ekokawanaka jamais mais soki bondeko toza na mote bolingo toza na mote tala place de passe oyo ezali kosala biso bakongole mwa groupe moko mokie oyo bazali ke lelo oyo batelemi likala mboka na biso ebongo biso tozali plus de 80 millions d'habitants bato oyo ebele biso toza na mwa groupe moko mokie bandeko na ngai lelo barwande baofficier rwande bakoti boni officier rwandais lelo bazali boni na kati ya mboka na biso République démocratique du Congo minga nazo kotuna pourquoi biso général na biso oyo mobutu atiaka motema oyo lelo bakoma bagénéraux ya koboma bapeuple congolais oyo lelo bagénéraux bakoma bagénéraux mo baesprit de mort mosala bango kaka koboma bapeuple congolais mais bazali incapable ya koboma manifeste un rwandais lelo ata so boyiki ke bakangi rwandais batie na kati ya boloko mais boye bakamo bien akosala une semaine te rwandais wana akobima mais oyo ya biso bakanga kuna na kati ya rwanda ti lelo babimaka te mpona nini biso se tokangi baétranger tolivraka bango tobimisaka bango mais biso sikoyo soki bakangi biso na bamboka bapaya babimisaka biso te oso komona ke danger oyo toza nango ezali partout donc na mboka nyonso tout place bakongolais bazali situation ya bakongolais ezali vraiment pasi na mawa d'abord oyo bazali na kati ya ambasade kuna bato basala plus de 30 ans 50 ans 40 ans l'époque ya mobutu ti lelo bazala kaka na bokiti wana balongwaka te est ce que bato na bakozala na bonheur bakoluka bolamu oyo ya peuple congolais non bazali wana mpona nini mpona mosolo na bango yango wana nazali koyebisa bino bandeko na ngai bondeko soki toza na mote bolingo soki toza na mote eloko moko ekoki kosalama te donc Congo bolingo bondeko eloko oyo ngai nazali kotelemela mokolo ya lelo Congo bolingo bondeko Congo bondeko bolingo soki bolingo eza te soki bondeko eza te ndenge nini tokomarche ndenge tokoki kosala donc fo tozala kaka na bolingo soki bolingo ezali nakanisi nde tokoresir mpona likambo oyo etali ya mboka na biso ya République démocratique du Congo. Imaginez na yo vraiment kolomboka ozali koteka mboka epai ya barwandais et puis bino basoda nakanisi le 7 le 8 le 9 ekozala journée moko benga bika swati bayembi surtout bakende mpona nini si tolembi alors soki bayembi surtout bakokende sikoyo biso tokosala ndenge nini esengeli totelema biso nyonso surtout to soutenir oyo azwi likanisi oyo lelo oyo ya kobengana mutu oyo abengami politique kanambe oyo afandela biso ça fait maintenant 20 ans afanda wana aninganaka te alingi te donc mboka wana bakomisa lokola mboka na bango mboka wana bakomisa mo lokola babetaka na bango dar biso tokoma lokola bapion batindikaka biso mais biso toyebi tokotika te tokolemba te mboka wana ya Congo ezali mabele na biso mboka wana mabele wana ya RDC ezali mboka oyo bakoko na biso batikela biso bandeko na ngai République démocratique du Congo place mais surtout bozali eloko nazali kotelemela bino lelo eloko nazali koyebisa bino lelo message na ngai vraiment tokola lelo ezali Congo bolingo bomoko mpe nazali koremercie mpe ndeko na ngai ya Congo bolingo bomoko mpona nini po ye vraiment apesaka nguya mpe makasi mingi ya kolobaka ndeko soki likambo wana toza nango te yango wana soki toza na likambo wana te moye mpe tokoka koavanse eza te mpona nini tokoki koavanse te mpona nini toyebi ke bolingo eza te mpona nini bondeko eza te donc fo tozala na bondeko fo tozala na bolingo sans bolingo sans bondeko eloko moye koki komarche eza te soki vraiment biso tozalaki na bolingo est ce que baye bazali kosala na paiement politique kanambe bayebi ke peuple congolais azali kosouffrir mais mpona nini bazali kotika ti lelo bazala kaka pembeni na ye bazali kotika mpona nini bayebi ke bango bazali kosalela mosolo na bango bazali mpona mbongo na bango bazali mpona peuple congolais te kozala un exemple oyo ya oyo abengami Bruno Chimbala
Bruno Chimbala oyo azali premier ministre ya Mwanzu oyo nalobaka kutu moi bandeko na ngai nayebisaka bino ke Bruno Chimbala ndenge azali ne mwana tala na mboka na ye moko nano azali incapable nani ya kotonga memi oyo balobaka azala bie ndako oyo ya mokie mpo na ye moko bazali koboma bandeko na ye kuna na Kasai me mpo na ye akangi na ye misu bazali koboma bandeko na ye kuna na Lubumbashi mpo na ye kuna akangi na ye misu bazali koboma bandeko na ye na Bakongo na kati ya kapitale ya RDC me mpo na ye akangi na ye misu mpo na ye eloko azokokipe ezali nini mbongo na ye mais boyebaka mo bien ke Bruno Chimbala azani kaka lokola étiquette donc azali commandé epai ya bato oyo bazali kocommande ye et puis azali na balimite na ye oyo esengeli asala donc aza na droit ya bamakambo nyonso surtout ke aza na liberté totale mpona kosala mpona makambo oyo esengeli asala banda Bruno Chimbala akota ti lelo ça fait combien de mois eloko nini oyo asali ki gouvernement na ye ezosala nini mais kasi nga bandeko nanga c'est le moment kotelema soki bomoni lelo mwana senga alobi ke totelema mpona mboka na biso totelema biso nde surtout puisque eza mboka na biso eza makambo mboka na biso donc nazali koencourage bayeba surtout ozala na libanda ya mboka ozala na kati ya République démocratique du Congo fo mokili esanti ke biso bakongole tolingi ipolitika na mbete tolingi bato oyo baza na pouvoir te d'ailleurs bazala so na pouvoir te bamanda na bango nde surtout esila bamanda nde surtout esila mais bakomi kofanda kaka bakomi kozala bango kaka na makasi mpona nini bayebi ke mboka na biso bango nde mutu besengeli kaka bazala ok esengeli bango te bazala mpo bazosala eloko moko te la République démocratique du Congo lelo ezali mawa place baninga na biso bazali kotonga biso tozali koboma bokende kotala nanu soit botala nanu ville oyo ebengami Rwanda na mbongo ya République démocratique du Congo tala ndenge batongi mboka wana tala mboka wana ndenge tongami tala baimmeuble tala ville wana ndenge komi na mbongo na biso mais biso moko na kati ya République démocratique du Congo tozali incapable bisika mosusu kutu nzela kutu mituka oyo tomaetambola eza te kaka na capitale mituka moetambola eza te mais bongo sikoyo na baprovince kuna eza ndenge nini mutu akosala bilanga na ye po kobimisa biloko me ndenge azali ndenge wana moyebi biloko ebima eza te mpona nini bayebi kaka ke no banzela eza mpasi na nzela ya mai kuna mawana mpasi bandeko nanga mpasi na mibale c'est le moment oyo biso moko bakongole tomizwa en charge c'est le moment oyo biso moko bakongole totelema mpona kokoka kobengana monguna totelema ya likambo mboka na biso Kasai lelo ekei bandeko na ngai so ozomona loka maseki so bomona otolobaka loka tika toloba menga na yebisi bino lelo oyo batelemi Kasai ezali lisusu likambo koloba te ezali lisusu likambo kobanga te kina wande komi koloba na kati ya Kasai danger ezali koya se makasi se koya lelo oyo batongi Kigali na mbongo na biso kende kokende kotala ndenge ezali tokolalaka bapongi timbula nini tokolalaka bapongi timukolo nini tokolalaka timba mukolo nini bandeko nanga basi na mibali c'est le moment totelema c'est le moment ya koloba non c'est le moment ya kobengana munguna mboka na biso ezali na occupation moko ya makasi mwana semi alobi le 7 le 8 le 9 tobima biso nyonso tu polo bateke ndeza mpona te likambo ya République démocratique du Congo ezali mpona bakongole nyonso tu donc le 7 le 8 na baambassade il faut basentir que oui ya solo vraiment badiaspora batomboki soki na kati ya République démocratique du Congo na kati ya mboka na biso vraiment na RDC eningani biso badiaspora koto na libanda toningisi na ngasi mokili ekotia biso ka mokili mpenza bakozwa makambo sérieux mpona moni ke bazali kozwa vraiment makambo sérieux te bazo makambo ka likolo po soki bazoki vraiment makambo sérieux na ndimi te mokolo ya lelo biso tokozala bastation tozana mais mpona koyebisa bino ke bandeko na ngai biso moko tomizwa en charge c'est le moment biso bakongole tomizwa en charge soki tomizwi na biso en charge te ezali mpasi na mawa na kati ya mboka na biso ya République démocratique du Congo Kasai deja ezali kokende balingi bakata mboka na biso biteni totika bango mboka na yo mabele na yo lelo oyo kina wande komi kokota na Bakongo kina wande komi kokota na Kasai kina wande komi kokota
sikoyo eloko nisi totikali nango tozongaka peta nsima totalaka est ce que Mobutu alobaki nini Mobutu ayebisaka biso il s'agit ya kosine un pacte na diable azalaki prêt mais alobaki mboka wana ekotekama te mpe kokabana te mais mpo na nini yo peuple congolais lelo okomi kokaba mboka na yo mpo na nini okomi koteka mboka na yo bobosani maye oyo baleka liboso na biso oyo tozalaka na bango oyo baloba bango bazalaki na bolingo mais mpo na nini biso toza na bolingo te atako pasi ezalaki atako babande koboma biso mais koboma ya mbala oyo eleki trop c'est trop tokotikaka bango tiki wapi tokotikaka babande ti wapi tokotikaka occupation ti wapi c'est le moment peuple congolais o mise en charge to mise en charge pour te dire que mboka na biso déjà echoli tango biso tozali koyebisa bino makambo fausse commune bozali komona lokwa maseki mais est ce que lelo bomoni ba fausse commune yango ndenge bozali kosala bozali komona wana miso bokondima mokolo nini mokolo nini bokofongola miso mais peuple congolais tofongola miso mokolo nini oyo tokotelema na mboka na biso soki lelo mwana nsengi alobi ke totelema mpo na mboka na biso biso nde surtout na badiaspora na ezala soki wapi république démocratique du congo mobimba totelema oyo ville morte epesaka mpema implice mpo na kolakisa ke tolingi bango te tolingi basanguinaire te bakomi ebele batika mboka na biso bakende bandeko na ngai ezali makambo kutu te ya kotuna ndenge nini eske eza baepreuve ya bafausse commune puisque wana ezali memi internationali kutu bato nyonso to mokili mobimba bazali kolobela yango donc mpona koyebisa bino ke bino bomesala kopose bakestion moko ezanga ntina ke eske omoni bafausse commune yango oui bafausse commune ezali bandeko bazali kokufa butu moi yango na bandeko na biso soki lelo oyo tozali koloba plus de 12 millions de morts faut ndima yango na libulu moko bato bomi tala lelo nde bazali kotindika bibembe mwana moko mpona kobota ye bana bomwana tia kokola mais lelo bazali kosamba bato lokola nayebi kutu te biso bakongolais nayebi te tokomi na niveau nini oyo biso tokomi nzoto na biso eza lisusu na valeur te na bamboka moka mikimiki bakomosana na biso mboka neti Rwanda lelo etelemela RDC na eloko nini mboka oyo ezali lokola zone ya kisentu lelo ekele kotelemela RDC mpe bino mpe botiki mpe bino mpe bozali koloba ke ndenge ezali ndenge wana totika ndenge wana te ndeko na ngai c'est le moment oyo ya koloba c'est le moment oyo ya kotelemela mboka na biso Rwanda wana ezalaka na mboka te eza mboka te recherche na bango ezalaka diamba banki recherche na bango ezalaka na makemba mais tala lelo mbongo ya Congo ndenge bazobongisa mboka na bango bazali kokende liboso biso tozali kozonga nsima mbula nini oyo biso bakongole tokozwa mayele mbula nini tokofongola miso mbula nini tokotelemela mboka na biso bozozela nini tozozela nini soki yo moko peuple congolais te mutu moko akoki kotelemela mboka no aza te soki yo peuple congolais te mutu moko akolobela mboka no aza te donc c'est le moment oyo biso bakongi tomizwa en charge etikali quelques jours oyo biso ezali ke tomizwa en charge etikali quelques jours mpona koloba ke to c'est trop donc les 7 les 8 les 9 ezali mokolo oyo ya kobengana baoccupation oyo ezali na kati ya mboka na biso ya république démocratique du Congo bolingo bomoko Simo Kimbangu aloba bolingo mibeko bolingo misala yango na bandeko na ngai nazali koyebisa bino ke soki biso tomizwi en charge te ekozala triple nalobaka yango butu moi ntango nazali koloba ntango nazali kosala émission na ngai nazali kokebisa nazali koloba lelo oyo tozali wapi nalobaka na bino le 19 décembre le 20 décembre soki totiki kaka ipolitika na mpe aleka tokokufa triple tokokufa fois te lelo oyo tozali wapi bozali komona bibembe te bozali komona bato nde bazali kokufa te donc esengeli bandeko na ngai c'est le moment oyo biso bakongolais tokoka komizwa en charge c'est le moment oyo ezali ke biso bakongolais tolinga mboka na biso koleka bato oyo nde surtout bazali na kati ya mboka na biso na mboka na biso république démocratique du Congo tozali na baopposa te
ba opposants surtout bazalwana sont des aventuriers, baza ba aventurier, baza ba mendre, baza ba sans esprit. Ba tola bozo ko mona wana, ba opposant ya ntala. Ba opposant bazate, ba opposant bazali na plusieurs makala, mais ba opposant bazana libanda ya mboka te. Ba mono surtout wana bozo ko mona wana baza opposant ya ntala, bazo sala mabumu na bango, bazali na posa ya mbongo, bazali na posa ya peuple te. Bazo sala neti, balingi biso, mais balingi biso te. Bazo ko milaksa neti, balingi biso, oke balingi biso te. Yamana bandeko na ngai bisika surtout bozali botsango na mitu na bino botsango na matoi na bino ke biso moko peuple congolais esengeli totelemela mboka na biso moko peuple congolais esengeli tolemela mboka na biso puisque eza mboka na biso mpe kozalaka ndenge mpe kotikala ndenge wana. Yango nazali koyebisa bino ke bandeko na ngai bisika surtout bozali lokola bino boyebi ke na kati ya République démocratique du Congo tozali na biso na baopposant te. Bango bazali na mosolo na bango, bango bazali na bambongo na bango, bango bana na bango batangaka na poto, bango bana na bango bazala ba station moko ya bien, bango bana na bango baliaka bien, batanga na école ya bien, bavivaka bien. Mais ngai na yo peuple congolais, oyo tozali kosouffrir. Lelo peuple congolais akomi mutu, akomi na exil forcé, oyo babenga exil forcé. Pona nini? Pour la groupe moko boye ya bato oyo ngana yo esengeli totelemela mpe tobengana bango. Mais tobengani bango te, tozali incapable ya kobengana bango, tozali incapable ya kotelemela bango. Bandeko na ngai ezali mpasi na mawa, yango nazali kosenga na bino c'est le moment bozela te uta likolo ekweya mutu moko akoki kobongisila mboka na yo te soki yo moko te. E mpo na nini tokoki kotelemela te, mpo na nini tokoki koganga te balobaka soki omoni ndoki belela ye. Mais biso sikoyo mboka na biso eza na occupation. Mais sengeli tobelela lelo oyo nazali koloba na bino esengeli tosoutenir likanisi oyo ya mwanasemi oyo azali kosala oyo alobi ke le 7, le 8, le 9 esengeli totelemela yango. C'est vrai totelemela yango. C'est le moment ya kobengana ba oyo bagwande oyo bazali na kati ya mboka na biso. Mboka na biso ezali na occupation paseleki makasi butu moi bandeko na ngai bato bazali kolala te, bato bazali na pasi butu moi. Yango nazali kosenga na bino ke esika surtout bino bozali bandeko na ngai République démocratique du Congo boyeba ke pasi vraiment ezali makasi na kati ya République démocratique du Congo. Pasi ezali makasi na kati ya République démocratique du Congo. Bato bakomi kozanga maya komela, bato bakomi kozanga biloko ya kolia. Mboka na biso lelo oyo toleki kutu na Sodome na Gomorrhe. Pasi ekomi makasi. Tokomi pays nakanisi soki 4e mpona pauvreté. Bokele kotala bamama na biso ndenge nini bazali kosouffrir. Bokele kotala bamama na biso ndenge nini bazali kokufa, ndenge bazali koboma bango. Bato oyo bazata na minduki te, bato oyo bazali le musu na mashete ya pamba, bozali kosibila bango manduki, bozali koboma bango. Mukolo nini ngai na yo oyo tokotelemela mpona mboka na biso. Mukolo nini tokobengana monguna, mukolo nini tokoloba non stop. C'est le moment oyo biso ba Congolais toki soit en charge. Tozela lobi te, tozela lobi te, tango yango oyo totelema. Totika kobanga mwana semba lobi le 7, le 8, le 9 biso ne surtout totelema biso ne surtout tozala na sima na ye soki lelo totelemi na biso te tokosuka yango na bandeko na wana nazali kosenga na bino mpe nazali koloba po biso tomonaka danger maye oyo biso ndenge tozwaka bainformation oyo biso tomonaka na kati ya République démocratique du Congo eza na bato mosusu balandaka yango te. Mpo na nini biso tozali na bainformation mingi ya source oyo biso tozali kozwa epuis yango mpe toza kosala nde surtout mpona koyebisa bino kolobaka mboka na biso ezali koya toujours na pasi ya makasi. Mpe nazali koremercier bandeko na ngai surtout oyo bandeko na ngai ya Lubumbashi
bande kona Lubumbashi vraiment merci mingi ndenge bolandaka radio Congo Filimbi bisika kuna bozali na radio na Lubumbashi kuna. Donc vraiment na Mbujima ikuna na Lubumbashi vraiment merci mingi ndenge bolandaka biso ko continuer toujours kozala biso elongo. Yamana bande ko nous surtout vraiment ezali esengo mingi pona koyoka mai biso tozali kolaba pardon kasi ekozala malamu mingi ngai na totelemela mboka soki totelemeli mboka na biso te bandeko na ngai tokoleka kutu na Afrique du Sud po Afrique du Sud ezala bato mosusu bazanga na village yango ezolinga ekomela biso mais biso tokozanga village te mais tokozanga capitale na village siko tokokende wapi. Alors soki tokolingi to récupérer mboka na biso soki kolingi tozala mabele na biso tokosala nini esengeli totelema esengeli tobengana monguna soki lelo totelemi na 7h 8h 9h 10h ata motu moko akozala te peuple congolais azali capable ya kosala yango mais eloko nini tozosala eloko nini ezozanga biso eloko nini mpona nini tozali kobanga Congo bolingo bondeko Congo bolingo bomoko misala mibeko bandeko na ngai oyo komi tango ya kopapa tango oyo biso tozali na yango c'est le moment ya kopapa munguna tango tozali kopapa ezali koto papa bango na ba niveau ne surtout biso tokomi na tango ya kopapa tango ya moyo tango ya kopapa tango kotelemela munguna totika kobanga na mboka na biso tozali na baopposa te baopposa te surtout bazali na baopposa ya nzala baopposa moko ya tyanana tozali na baministre te baministre moko baza kuna baministre moko bademo tozali na premier ministre te premier ministre moko ye moto azanga ata ndako te na mboka na ye bazoboma bato kuna azokotala mwana mosala ye politika nambe premier ministre ya nzala bazali kopeta bino lokola bana mike bazali kosamba bino lokola bana mike bazali kofinga bino mopaya lelo akomi kokomande bino oyo mobutu aloba oyo ekoya eya lelo eske biso bakongole toloba susu ekoya eya lelo tozali dirige epai ya mopaya lelo tozali dirige epai ya bavande lelo tozali dirige epai ya bangole botela niveau oyo biso tokomi na yango ti bino bakonzi oyo batia bino kuna bakoma kosakana na bino lelo bakonzi mo bakoma kofinga bino lelo bakoma kobeta bino lokola bana mike ozali mukolo me bazo kokatelo mangala pa ya mwana oyo ukile biso koza ata mwana mosala na yo bazali kofinga lokola mwana mokie na kati ya République démocratique du Congo tozala na baopposa te baoyo nyonso tu bazala baza baopposa ya nzala tozala bamusicien te bamusicien tu wana baza bamusicien ya nzala baza na rien bandeko na ngai tuka kokambola mboka na biso tosala keba c'est le moment bavandi bakoti ebele na kati ya République démocratique du Congo bazali kokota se kokota butu moi soki bozali komona te mokolo bokovivre nombre ya bavande nakanisi bokoregrete combien de officiers bazali na kati ya République démocratique du Congo kasi lelo bozokomona ke oza mpenza balongolo mpe na place oyo batie kote moko boye na nko mpo boyeba bande basala bino makambo na nko mpo boza incapable boza incapable ya kobomanifisque un Rwandais ata na libanga biso bakongo mosala nde koloba nde toyebi baaction ezalaka te koloba kobanga lelo bakomi konyatanyata biso lelo RDC bakomi konyatanyata biso na mamboka moko ya mokie na mabato moko ya mokie lelo bakomi kosana biso bato mayele batonde ebele na kati ya République démocratique du Congo lelo boza wapi bagénéraux ya mayele oyo boza na kati ya République démocratique du Congo lelo boza wapi
ceux qui a solo bato bakufaka tozalaka na bango pembeni bongo tata Simon Kimbangu bongo Emery Patrick Lumumba bino bato bolingaka mboka na bino lelo oyo tela mboka na biso nde bazokosala nango ceux qui a solo tokufaka te c'est le moment ya kosala baaction c'est le moment oyo bakoko bozala na nsima ya peuple po tokangola mboka wana po trop c'est trop basekaka biso mingi biso bakongole partout tina bamboka wana bainde kutu ndenge bazokoboma kongo lokola niama bamboka moko oyo kutu tokoki kokopele na bango te bakozwa pena ndeko na biso bakati mpe mike mpo boyeba ke gouvernement wana eza na ntina population te bakoloba mpe ndoko te bafandi na bango bontaba bakongole boni ya République démocratique du Congo bazali na baprison par-ci par-là nani moto akolobela bango tozanga bato akolobela nyonso tona komona wana baza baaventurier c'est la même chose ndenge boza komona baopposa oyo babengani baopposa ya nzala baza bamama na baaventurier batintin bavrai baopposa oyo baza na prison baoyo nyonso tu batiki wana baaventurier baoyo nyonso tu bazali wana yango wana bandeko na ngai ya basi na mibali tosala keba c'est le moment ya korécupere mboka na biso c'est le moment ya koloba non bandeko na ngai basi na mibali bisika bozali tobunda mpo na mboka na biso botalaka fumba tata oyo azali na kati ya prison oyo amipesa motema na ye na nzoto na ye mpo na Congo ndeko Frank Diongo eloko nini ye asala mpo na nini bafandisa ye na prison mpo na nini bakanga ye mpo na nini bakondana ye bandeko na ngai soki lelo oyo bozali kobosana baye babundaka mpo na Congo ezali pasi na mawa baopposa boni ya makasi oyo baza na kati ya prison bakombata boni ya UDPS lelo base retrouve na prison bakongole boni likolo ya marche kaka baretrouve na prison bato boni bazali kokufa butu moi mais tokotikela barwandais wana jusqu'à quand mwa mboka moko boye eza lokola kisentu obi eza lokola soki masina soki kingasana suka soki mpe wapi mwa mboka moko ya mokie selemba okutu peut-être eleki na wana monene wana nazali koyebisa bino bandeko na ngai c'est le moment oyo biso tomiso en charge c'est le moment oyo ya koloba non c'est le moment oyo ya kotelemela banguna c'est le moment oyo ya kobengana bato nyonso tu et puis nazali kosignale bino eloko moko baoyo nyonso tu bazali baopposa na kati ya République démocratique du Congo botosaka bango te baza na bango baaventurier baza wana mpona baposte na bango baza wana mpona famille na bango baopposa ya nzala baopposa moko atianana bavrai baopposa baza na prison mpe nazali kosoutenir lisusu bandeko na nga bakombata oyo bazali na kati ya RDC oyo bazali kobunda mpona kokangola mboka Frank Diongo banda bakanga ye Frank Diongo asala nini Frank Diongo ayiba nini bagrand bamiyibi baza libanda bagrand bamanifesteur baza na libanda basokse baza na libanda mais Frank Diongo akomi ata PCT il laisse se retrouver na prison et puis pe bokosali et c'est là bato mosusu oyo lelo bozali kobenga père de la nation mais soki oteli histoire na ye père de la nation par rapport à quoi asali nini tala histoire na ye bato oyo
vous allez commencer à faire mboka, ne pas mon bino vous allez soutenir. Mais vous êtes la caille à Franck Diongo. Franck Diongo a salani. Les prisonniers boni, les politiciens bazakuna, boni ba opposants. Pour Franck Diongo après qui coopérer na bango. Comment dit-il à maman et les Camerounais? Donc ils sont aux années dans la République démocratique du Congo, soit aux années dans elle na bango, soit aux années dans la prison, ou soit aux années dans la tombe. Donc ils savent les temps pour la République démocratique du Congo. Soit ceux qui ont l'idée pour coopérer dans bango, pour vivre dans eux. Ceux qui ont l'idée pour coopérer dans bango, soit aux années dans la prison, soit aux années dans la tombe, soit oki malibanda ya mboka oyo mboka ndenge nini liberté ezali wapi démocratie na Congo ezalaka te koloba te kofinga te zala na el na bango mpona nini bango nde bazala mosolo mpona nini bango nde babimoni babikoki kasi bobosana te bambongo na bino ozali kotutila tolo oyo aloba seseko lelo azali wapi même l'époque ya sekula ezalaki boye te ata tozali na pasi me bibembe ezalaki boye te bien sûr pasi ezalaki bien sûr kokufa ezali me ya mbala oyo pasi eleki ya mbala oyo kokufa eleki yangana omoni ntina ya émission oyo émission ya kopapa c'est le moment ya kopapa amboka na biso tozala ba politicien te tozala ba politicien ba politimwa oyo baza na kati ya République démocratique du Congo mpona nini baza ba polimwa na lingola bilongo bazali lokola bambwa ya solo ba politicien oyo ya République démocratique du Congo bazali bambwa mpona nini bazali bambwa mwa soki alie biloko asanzi alie yango bazali ndenge moko na bango bapolimbwa bapoliticien mutu oyo bobandeki kokombattre oyo bino bobandeki koboya mais soki azwi bino apropose bino mwa pose moko boye bapesi bino obosani yo na mbwa différent eza te yo na mbwa ko différence eza te mbwa alie biloko asanzi mpe alie yango yo oyo obandeki koboya baoyo bandeki koboya me lelo oyo ondimi bango sikoyo toloba ngo ndini eza bavantiri to eza bavantiri te bolingi topesa bino ba exemple boni mpo bondima yango premier ministre na bino azalaki wapi oyo azalaki avant balibanga azalaki wapi de génération ba premier ministre oyo nde surtout bazali kopoto bauti wapi bauti na idps kaka bato oyo babandeki koteka mboka na biso epai ya barwandais lelo bakomi korécompense bango naki premier ministre lelo bakomi korécompense bango naki vice ministre lelo bakomi korécompense bango na baposte oyo esengeli bapesa bango bokasi oyo bino bobandeki kobundela mboka eza wapi bokoti mai botyoli yango nazali koloba ke na République démocratique du Congo tozali na bapoliticien te tozali na bapoliticien tozali na bapoliticien bapolimbwa oyo balie biloko basanzi yango yoki elingi koloba ke ozali bapolimbwa yango na bandeko na ngai alobi likambo moko oyo ezali capital oyo ezali très important na mayemaso oyo nga nalobi Congo bolingo bondeko Congo bolingo bomoko Congo bolingo misala Congo foto ezala bomoko Congo bolingo bomoko soki tozala bolingo te eke tozala bomoko te
et que toza bolingo te eloko moko ekokosala na République démocratique du Congo eza te mpo na nini ekozalaka te puisque toza bolingo te mpo tokoka kosilisa mpasi wana esengeli tobengana bayebaso oyo bazali na kati ya occupation na kati ya mboka na biso ya République démocratique du Congo soki bango bakei te bandeko na ngai pasi nayebisaka bino wuta kala soki bango oyo bakei te ipolitika na mbele na l'année 2016 na décembre le 20 décembre soki akei te bibembe ekobakisama lelo bibembe ekomi triple te me moto ngo mpe yebisi bino claire nalaka bino te na l'année 2017 ke élection kozala bato ya mayele ebele oyo batondi na kati ya République démocratique du Congo boza wapi bato ya makasi oyo boza na kati ya République démocratique du Congo boza wapi lelo oyo bino mosala na bino bokomo kotelemela badiaspora soki ezali badiaspora te mboka na mbese kabwana sel masi oyo etikali na kati ya mboka na biso ezali kaka moko ezali ya badiaspora mpo baopoze ya nzala ndenge baza nde mwana batalelaka mbongo na famille na bango baza mpona peuple te me bakombata lokwa batelemela likambo wana balobi non trop c'est trop cette fois-ci tosila na bango yango nozali komona elonga ezali mpe kozanga bokonzi oyo kombata oyo ayokelaka puisque soki tozalaki mo groupe biso nyonso tout tozalaki groupe moko peut-être bozalaki bolonga biso mais bokolongaka biso te mpo na nini toza bomoko te okokorompe okokorompe mais okokorompe bakombata nyonso tout te okolonga te donc ça sert à rien tika na yo oyaka na makambo na kozoba epai ya bakombata soki mibale misato baresir okorompe bango mais yebaki biso koresir bango te mpona nini okoresir bango te po biti na biso ezalaka faut kochasse baoyo babengami basanguinaire occupation oyo eza na kati ya mboka na biso yango napesi mbote mingi epai ya bandeko na nga nyonso tu oyo angola bazali kolanda biso bandeko na biso ya Lubumbashi bandeko na biso ya Mbuji-Mayi bandeko na biso ya Paris topesi bino mbote nayebi ke mama Thérèse Mouyi Mutombo azalaka toujours na temps alandaka émission oyo butu moi merci mingi mama Thérèse depuis Paris merci noko na ngai oyo amesana kolanda biso na kati ya Lubumbashi mbala nsima tokotanga mpe kombo na yo vraiment ezali esengo mingi ndenge tomonaka ndenge bolandaka biso ndenge bopesa biso confiance vous continuez toujours à kolanda biso vous continuez à kopesa biso confiance vous continuez à kopesa biso conseil tozali koremercie bato nyonso to bazali kolanda biso butu moi tozali koremercie na baétudiant congolais oyo bazali parti par là oyo bazali kolanda biso mpo nayebi ke ezali baétudiant ebele oyo balandaka biso tobosanaka bino te bino mpe bobosanaka biso te likambo ya mboka esengeli tobundanga na yo epuis napesi mbote mingi epai ya Miki Makese oyo azali animateur kuna epai ya Rasta kuna na Palama mbote na yo mingi Miki Makese vraiment père double papa na Tshibwe napesi mbote mingi esika yo ozali tobosani yo te bokontinue toujours kolanda biso Miki Makese papa na Tshibwile epuis na koko na ngai moko Tshibwile na kati ya Angola Miki Makese oyo azali grand animateur na kati ya Angola kuna koma topeso mbote ya tro kuna na Palanga kuna Fifi Wumba topeso mbote mingi bayeba biso bazali kolanda biso na Angola
Janja Infukili mbote mingi, Simba Lutomata topiso mbote mingi, Fifi Mvuma mbote ya trop, Mama Mutandu, wale la Bikeni, vraiment mbote na mingi, P. Mère Thérèse, akata Paris topiso mbote, Jemeni Bidangilu, Venono, Palais Royal, ma Bibi, Boebigara, ma Clémence, tout ce qui nous mbote partout ici à Bozali. Tom, Papa Tom, Papa Lutomatala, Papa Norbert, Santa Tumutombele. Les ailes c'est moi trop, Tokoka, toujours scotché, na radio Nabiso, na radio Congo Filimbi, Bolandaka, radio Congo Filimbi, pour que ça confiance, Papa Tom Taïa, Motena Mingi, Santa Tumutombele, Maya Lutomatala, Motena Mingi, famille Lutomatala, Mote Mingi, et puis technicien la Biso, Amini Mbiaye, vraiment Mote Mingi, na famille Mbiaye, famille Lutomatala, na M. Christopher Kanda, la lumière de la RDC, na Katsa Mokimo Bimba, Topesi vraiment Mote Mingi, M. Charlie, na Masi na yo, vraiment, na baninga na nyonso oyo bazali kolanda biso na kati ya Lagos kuna tokosala babinote. Donc topesi bino mbote mingi oyo bazali pembeni ya M. Charlie Boss de Boss, yani mosi soki ye te mema solo maato. Donc topesi bino mbote ya tout. On continue toujours à soutenir biso na kati ya radio Congo Filimbi, ezali radio na yo, ezali radio na ngai, ezali radio ya biso ni surtout, ezali radio ba diaspora. Amana toujours pesa bino mbote mingi, tolingi bino mingi. Yamana na lingi bino mingi, pe tolingi bino mingi, yango topesa bino mbote, ba oyo bazali kolanda biso. Ba oyo ba ki komona bana, ba oyo ba ki komona bango te, vraiment topesa bino mbote mingi bozali ebele. Bo continuer toujours kolanda biso, bo continuer toujours kopesa biso, vraiment likambo oyo etali esengo oyo bino kopesa biso, ya bijou Sulemani vraiment mbote na mingi esika ozali pena Adelina Mapuya, Mama Adelina Mapuya, vraiment mitano na mwana Mama Adelina Mapuya, topesio mbote mingi Mama Adelina Mapuya, vraiment nakanisi toko solola pe toko continuer masolo na biso mukolo mususu mukolo ya mercredi tope mukolo ya vendredi ne émission ezalaka émission ya papa tope émission ya diaspora. Mama vraiment na pesi bino mbote ya mingi Adelina Mapuya soko zali kolanda ngai mère chef na kati ya mikili yotala kaka topeso mbote mingi pe petit bateau pe lisusu ya mère chef mbote ya trop ba oyo surtout ba ki komona bango te okasa te tokosani bino bala sima pe tokotanga bino po topesa biso confiance kolanda biso surtout na Lubumbashi kuna mikolo na koka bino te. Merci mingi na kati ya Angola na Palanga na ba Rastaman, vraiment merci mingi. Papa Tom Sata Tumutombele, vraiment merci mingi. Bino no surtout kozali kolanda biso vraiment ezali esemo et ya mingi venono bien ouvert oyebikaka masola kati vraiment merci mingi ezali wabino molobeli tope moumbu esclave mutu pamba oyo bapesaka kwanga ya pamba aza eloko ya kolia nango moumbu na bino ezali ngai Jibwile Ntino Jibwile Mokonzi yani mosi Jibwile Ntino yani mosi Jibwile bino boyoka Jibwile zanga opesanga confiance bopesa biso confiance tokosololaka mpona makambo etali mboka na biso yango nano tokomi presque na suka tobenga technicien na biso Lamine Mbiaye alo Congo Filimbi .net s'il vous plaît, vraiment technicien tokomi presque na suka Jibwile Ntino Jibwile Mokonzi especially mbote ya mingi Adeline Mapuya vraiment vitali na mwana alingi bino mingi alo Congo Filimbi.com à vous l'antenne s'il vous plaît.